Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito nzeta moselu katakere ngundu kakamio monene tembe esili bajalo bakufi bafaux compte mpe bakufi lala lulala bulu yeke bataria bandeko na ye bobengi ngai bobengi ngai bosololi botuni ngai bakestion mpo na makambo ya ndeko na papa oyo abimaki na bana oyo alalaki bana na ye bobengi ngai ti mbango mpasi mozoloba to kopesa to naloba naloba likambo wana banda kala bamisusu boyinaka nga misusu nde bofingaka bainconscient na bainconsciente bofingaka misusu baza terre à terre bayebi ta koraisonne te lelo tosuki wapi likambo mwana mpe babimaka na leki na ye nalobaka va ngai abi likambo mosusu koya nani esili te tosuki wapi miso teya eza nango makambo eza makambo yango ezokontinue eza kokontinue naye kaka koloba moke mpo nakata na nga naza libela koloba te bandeko naye na ebele te naza libela koloba te bolimbisa naboyi korepondre bato bolimbisa nga misu banda kobenga nga nazoboya koyamba parce que nazalaki déjà monte lisolo yango eza na naloba te mililoka bolingaka te parce que misusu soki bozoloba na bozoloba awa ondire basata batelemaka surtout bana basi nde botelemaka na buzoba mwasi moto mwasi moto abombaka abombaka bana parce que bino bamama misusu boza babulu yeke nayoki mpe mwana mosaka asaka divorce ti eteya bino eteyi bino bosuki misuka ntango nalobaki likambo ngai nasalaki remarque ya bandako tala ndenge bato bafingi ngai bafingi sikoyo tosuki wapi tolelo sona ndonge lala lulala Okomela yango sans nani otafuna, okomela yango sans otafuna, okodoka. Makambo ezali yokanisi mpo mwana tata wana akoma mpona aviole mwana mwasi wana mwana na ye wana mpo babima ne akoma ntina bazemi na nini ebandaki kala mama kozanga mayele mama moto ya basantima mama amonaka te ngai tata to yo mama eloko ezoleka na ndako noyebaka te wandoki nabandi nanu mpa ya mama oza ndoki nayoki batindeli nga so babiloko mosusu mama nga bokokende kofunda mobali boyebani misala bino ya solonga seloscam oyoki makambo nalobaki ngai abiki mama nakofunda mobali na ye te yango yoye opasi mo nde oninga bie tala eloko wana eza kaka bango tata na na mama wana bayebi masolo na banga solonga yo mwana bazolongola bilamba bazopanza makolo papa na bino azolongola bilamba atikali motakala na miso na yo yaki mokolo olobaki te mpo na nini olingaki moto ami koloba na ngai te parce que oyo nakoloba lelo okoyina ngai parce que lelo soki tokomi boye eza mpe badesordre bamama na biso na mibasi na biso badesordre conséquence ya biboyana boyana omoni lifuta na mapapa mama vanda na mobali na yo mabe na malamu babongisaka kaka yo kasi lokola ochange yango kasi okozwa mosantu mosantu azalaka te na mokili oyo mobala mosantu aza te mwasi mosantu aza te boyokana kaka bozala na kati ya mabondeli mpo bobokola bana na bino tala moto mosusu nde koza na mwana yo moko biso bameki ye mungwa balali ye lingala makanza na, na momo oyo na zemi nayoki ah, mwana mabe siko mwana nokomi mbanda mama na bino parce que eloko soki ese ebandi na mokie bakataka yango lien wana na mokie oyo se kome mwana nazoyebisa bino bana membre ntango batindeli nga banini nyonso bayepa simo tala boye nazongiseli bango ngai eza bolingo ya kala tata na mama bayebeli misala na bango nakataki na nga bokwi oyeso ngabi tata wana mwana mwasi ala kofunda mobali na ye te afundi mpe te ti siko aboko tia ake, ake na, na polisi te mpo atia nini bana membre aotia te ayebi mosala mobali na ye. Obike bana na biso tozobota na mboka oyo, bana botiaka na bango confiance. Mama akoki kosala eloko moko, okotikala na vino, otikali mpe osali mpe paralyse, okufi na age osi tokomi na yango bo tozosela kaka mawa Nzambe esala. Soki oza na maîtrise, mama, ozwi eloko nolia mela na yo, mwana no ya mwasi ameka baje na mobali na yo te. Nasi nayebisaka bino, papa kolinga mwana me talaka yango malamu. Bana mambe kolinga eza nango affection ya biso papa na mwana eza, mais affection mosusu ekomokoma na likambo yaya. Il faut yeba, okoyeba na bilembo bongo. Yo ozoyeba te ke affection boye ya tata oyo na mamo na mwa ya mosusu mpe mwana nakomi kosala mama na ezuwa, tokoyeba ndenge nini? Bobenga mbango, ngai nakanisaki mosusu nazozwa prime d'activité, bozotindela nga to enveloppe. Soki nazalaki pasteur, mbele botindi. Nasalaka pasteur te, bondi. Soki eki pasteur, moto alobaka likambo, naloba likambo wana, telemela yango defo. Ngai bana na biso tozobota baza bana mabe koleka bana Kinshasa. Biso na Kinshasa bana baa na difficulté, mais bango baza na difficulté te, mais bana mabe. Mutakala tata na bino etelemi wana, yo mpo otikali mutakala, bosali na bino mpe bolingo osalaka yango mikolo nyonso, oza mona malamu te. Mpo baloba nini oyo te? Inceste te, avant inceste bo yo soki oboyaki bakokango na ndenge nini? Kozanga mpe Yezu na kati ya bomoi na bino esalaka bongo, yaya, mpo babiloko wana ekotela yo. Tala, kota na kati ya mozindo, tala mpe famille na bino malamu. Bobanda na famille ti bokita, seke misala na ya solonga na ye mosu ebanda na bafamille na bino, oyebaki te. Nazobisa bino na solo, parce que makambo mosusu so tozomona bo yaya, bokende na bino mosika, botala kaka, tala nanu esika bowuteli na racine na bino ezalaka ndenge nini, mpo boya koningisa mokili te. Papa oyo vraiment boti mwana nde alongola mwana bilamba, akoma ti abanda kosala bolingo, basalaka na mbeto, akoma ti na zemi, atie su mwana mbanda. Eza lisolo ya sika te, eza ma makambo moko keba nioka, eza bongo. Bobengi nga mbangu. Mama, nazopesa otoli, soki oza na mwana mwasi, kolinga te mobali oyo atiaka mwana, alatisaka mwana na mingi oyo te, asukolaka ye pampamba, kolinga te. Nazongi lisu deuxième fois, mama to papa. Mama, soki oza te, pesa consigne pa papa kosukola mwana na te. So nga na ye te, nayebi ntina nalobi mo wana, okotuna nga moko mosusu na korépondre bino. Soki oza na mwana mwasi aza mokie, kolinga te mobali nasukolaka ye. Soki aza pousse na age, akomi na baage ya ba 2 à 3, faites attention. Nafungoli bino likambo na ye wana, eloko moko etinga nazongi likambo wana 3 fois, 3 fois eza 3 fois yango misato, ya misapi misato elobi ebele na 3 fois na ngai nalobi ya suka yango naosukisa. Mama, soki oza na mwana 3 ans, mwana komi na 3 ans, 2 ans, partir ya 2, kolingaka ya mwasi, mwana mobali te, kolinga mobali nasukola ye te. Nasuki wana, kolinga kaka te. Soki yo oza te, kosukola ye te. Loba kokosala te toilette asali oyo, abanda kosukolaka ye, komeka te. Okopesa ngai raison mpo miso baotuna o mpasi mobongo ye mosusu soki asali, akoki kolongola ye banieme ni, mais kosukolaka ye, ngai nalobi akosukola ye boye, mais asukolaka ye boye, kolinga te. Nayebi likambo na ngai naloba na place wana, makambo eza ebele. Na yo mosusu bapapa olobi paksimo, yo olobi bo estce biso ndoto. Nga nalobi kaka, mama, mwana no ya, ya sanza misato, ya mbula misato, ya mwasi, kolingaka te mobali nasukolaka ye. Ezala na baka moko ya makasi, kaka na ka normal, komeka te. Lelo nalingi nafungola bino bapaster na bino misusu babombelaka bino makambo oyo ngai nalobi na bino. Soki olingi osala experience wana, sala, okobenga nga ba eh, pasi moi nayebi nabaki eloko likambo oyo nalinga koloba yango te, nabimisi yango. Oyo akoyina nga, je m'en fous. Nalobi lisu ya suka, mama, video etambola, botambwisa mpo esunga bandeko mingi. Mama, mwana no ya 3 ans, ya 2 ans, kolinga te mobali nasukolaka ye. Akoki kosala kaka to asali toilette ni, mais kozwa mai bando nika sukule, komeka te. Namoni makambo ekomo ya mingi. Nazolinga sikoyo ko tosuki ekosuka na kombo na Yesu Kristo. Nalobi na bino bongo, soki okoyokela nga te, oregrete na vie na yo. Nalobi kaka parce que mwasi wana mpo akóma na niveau wana, makambo ezalaki makambo ya solonga, makambo ya kala. Okende kolala na mwana no, masolo ya kala, ya ntango ya kala, ya epoke coloniale ememami ti awa. Siko mwana mwana wana asazwi asazwi elengi ya, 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 elengi ya nzoto ya tata na ye, akokoma nde omoni tobebisi mwana. Yaya, mwana wana lokola asaboti na tata na ye, yaya, babebiseli mwana deja vie na ye. Toloba verite, oyebi mwana wana mpo abala, mpo ifo abima na mboka wana, kobima mpe mboka biso bata songisongi mpe totambolaka mingi. Mwana wana mpo abala, ifo aleka na badelivrance, parce que eloko toyebi te, tata natikeli ye nini toyebi, tata nakota mpe misala nini toyebi te, parce que toya mpe Nzambe te, toyebi te so tata nasalaki ndenge nini. Mama, eteya bino, okontrolaka mwana te, otunaka mwana, botiaka botiaka makanisi nyonso na mbongo ya RSA, ya Sediki, ya Makelemba, ya Apple, botondisa yango kaka. Botunaka moninga no mwasi, bokosola na ye mpe moko mosusu te. Estce bamama mingi basolaka na bana bango bamakambo ya intimité? Mwana avandeli mpe na zemi na ndako, oyebaka na yo te. Mama yaka na asambela nde masanga langwa na ye, mutambuta lombi bata ya jonga bakota mama kelemba masanga bata kopolo kopo tata na mama mwana bazopanzela yo makolo kuna na, na mobali no alalaka na yo na mbeto, azolala su na mwana na yo. Mama, eza likambo monene. Soki yo yo mpe soki mwana mosoko ozomona yango likambo ya moke, wandoki. Bamama etikali misusu, etikali bino, bakosala bino bongo kaka soki bobongisi makambo te. Mama, ifo oyeba ndenge akozonga, otalaka mwana mo, surtout bana basi bakoma na degre moko ya mosu, mwana mwasi balalaka na mwana mobali, okoyeba ndenge nini? Yaya, bana na biso apo tokomela bango mbundu te, baza bana moko oyo te nalingaka, nayebi ntina natelemelaka bana wa bana, bana malamu te. Akoboma yo, abomi mama wana te kaka na makambo ezoleka na ndako oyo, ndako ya libala na yo, bokomi bambanda miba me akomi akoboma yo peti, parce que déjà akomi na jalousie na yo. Oyo ndenge ozomona na mbeto, ye mpe azomona o kuna na mobali amo aza su mobali, papa neti ako mobali na ye. Yaya, Nzambe, il faut okumisa Nzambe. Mama, obiki paka otielo poison, parce que boko bambanda te, parce que jalousie moko ya mosusu, eloko bazosalela ye mpe il faut basalela ye. Ozo comprendre basigne? Il faut mwa soki omoni mwana na ndako oyo te, papa ngai il faut boye, mama telema, mabe elingi ekota, bano baza malamu te, mama telemela yango. Oyo te mwana te, soki asengi papa na bango eloko, papa il faut ka oyo alobi akosa, mwana asa keba. Mama, loba nde oyo eza yango emonani, tozwi mobali na nga, moto akopesa kotangeli tata no te. Loba oyo aza mobali na nga, oyo tozoloba yango tokosala abuo pia. Mema bango sikoyo, mema ye na vivre make, lakisa ye ke omoni nde oza boye, oza paya, oza na kati ya ndako na nga, oyo mobali na nga, yo oza mwana, yoka oyo biso toloba. So mobali na nga alobi, nga mpe nalobi, esiki kolinga te. Oyo kaka mobali na alobi, yo mpe otiki mwana. Yaya, toyebaka lobi te, toyebaka lobi te. Bana oyo obike, bana bakoki koboma bato. Mwana okokoma na niveau ndenge wana, olala na mama na yo na tata na yo, ti mpe bokoma na zemi. Hey, mama, hey, hey. Toleloso na ndonge tekele bumba, mboka eza ya kokufa. Bino moto oza na bana basi, bobokola malamu, boyoka batoli. Eza nde somo, okomela yango sans tafuna lololulolo, okomela yango ya sans tafuna. Toleloso na ndonge, hey. Wana aza kobinela, wana azosala makambo mosusu, yo osomoni mwana moke, nzoka nguma mela mobondo. Mama, eh, bato babunda bitumba ya 40 45 jours, yo koyeba bango bana wana, ozomona mwa moke me keba, aleki yo mosusu kutu, yo mwasi aleki yo mosusu, yo mama na ye na masolo. Papa koma tina niveau akobota, abota na ye. Seka ayebi makambo. Excuse. Mama bazwelo mbanda kutu eh? Ke mobali abota na mwana na yo. Yaya, abomi yo ti. Mwasi azo raisonner, basi miso mona pe asali, asali trouble mental. Parce que abomi yaya. Mwasi mwana na nga toboti na yo akomi mbanda na nga. Nayebi na nga te ya mosusu esala yango na bamboka mosusu bandimaka na bango yango eh? eh nde towana Kinshasa na baregion mosusu bandimaka papa kobota nde na mwana eh? eh, ya mosusu epai na bango ya mosusu bandimaka tozolobaka biso na bana biso ezalaka te eh? Ya mosusu epai na bango ezalaka he mabese ekotaki banda kala. Felix Wazekwa bongwa mayele tutu kaluji mabele mami boyoka ba makambo yango oyo ndenge bana na bino baza kosala mama ema oyo akokotela akokota likambo oyo te eza boye boye aza amuta solonga parce que moboti nyonso oyo likambo oyo eza likambo moko etouche communauté mobimba. Basi baza kotula na bango mama ya niongo kutu bazali ya crédit kutu bazali obine te na kofuta soki mbongo eleki baboyaka te soki osi bowumeli mama soki omonaki posa elekaki soif eleko mama mayele kaka na mai ya moto na gel douche ozotia oyebi oregle posa eke esila oke kosala kuna wendaki ya mbote otiki yango kuna oke ozo mama eza basorte ebele soki okoki noko oza na temps na mbongo o nani gel douche ezali okende na mai ya moto okitisi oyebi kaka koregle okosala no mpe masolo eloko nini ya sika eza nini wana ebela basi ya niongo kutu mosusu kaka osobele kaka biere moko wendaki ya mbote boke na bino me yo osisi baposa kaka pa ya mwana na yo eh, bandeko nayebi na ngai te eh? Epliki pomba makambo yango yango oyo eh. Liki songo mboma mobali aleki taba mobali na elengi makambo yango yango oyo Mori Goza mwana sarcelle petit na nga kati ya masolo tokomi wapi toleloso mama nyonso eza baedikatio eteya bino eza baedikatio ya bino tata na mama boyebaka te na kati ya ndako soki boyebi kopesa boyebi kose respecter bana bino mpe bakose respecter bango na bango ya mosusu kutu yo oyebaka te bana no balananaka bango na ndeko ne okoyeba ndenge nini ozongaka ndako retard makambo nyonso retard oyebi ndenge nini okoyeba nani kogere bana te tika bana basalaka bongo sikoyo bakopesa faute nini mwana akende mosika te soso lupangu te aza na ekele mpo na kolia te aleye kaka tosala boni ata tolobi mwana na yaya bolingo esili te ezali oyo te baboni nayebisi bino bakoboyana soki kaka na mabondeli te ako mpe bapriere bongo ndenge ezwaka mpe mikolo awa eza bapriere to kaka boye eza lokola bapriere ozoluka libala talaka ndenge ezwaka te bamama bapriere wana ya koluka libala oyebi yango te ndenge ezwaka ta ekende boye bongo esiko ya bongo mpo balongola baesprit wana soki mpe eza ya solo esprit biso na bango ka mibale bayebi bana mambre nasuki na ngai na butu malamu lala lulala okomela yango sans tafuna okodoka.